Naya kolakisa bino car na ngai ya liboso oyo nabandaka, nasombaka yango awa na kati ya Renault. Eza car moko Dacia Duster. Nasomba yango mpona projet nini ya bilanga. Yango tozoyebisa bino bosala bilanga. Toyelaki, toyaki kozwa yango awa na mwana Oyas. Oyas akokisi ntango azalaki na age ya azalaki na age ya 2 ans, ya 2 ans et demi boye. Alors toya kozwa yango awa na kati ya Renault. Alors ezalaki bien ça mpona projet ya bilanga. Malheureusement que non, babilanga na biso ba désordre ebimaki bakote wana kuna. Alors toyebi te, bato baliaki bamanioko na biso ndambu, tobimisaki bamare batekaki ndambu, bamosusu wana bayibaki yango epa bato wana oyo bamiyibi wana, tobenga bango bongo. Alors Dacia Duster, Dacia Duster, camion na ngai ya liboso oyo nasombaka yango ntango Oyas azalaki moke. Ya toya kozwa car oyo sikoyo babongisi yango, batia yango système mosusu, bapine bachange système oyo yango oyo. Malheureusement ke nasalaki accident et puis ekenda, toteka yango. Mais ezalaki kaka liboso oyo na nazwaka yango, bamodifie yango, ekomi vraiment très kitoko, ekomi vraiment kitoko. Oyo tozwaki ezali mwa likolo mpona azalaki, ezalaki ya projet ya Afrique mpona babilanga. Alors bozoyoka baprojet ya bilanga. Alors awa okotya bapondu, omati bapondu wana likolo, okangi yango, tie eloko moko ezalaka ya monene, osombi yango. Alors otie bapondu na kati. Siko awa otie nini, ebenda eloko moko ezalaka awa, otie yango awa na se mpona ke ebenda car. Siko coffre na yango eza mpe monene, okotya babiloko ya bilanga neti biloko ya mike mike. So ozokende kuna, babiloko ya kolia, bafrigo ya mike oyo esalaka na nini, na électrique, na bon, enfin na moi, eza kitoko. Siko tokɔta na kati, ozomona kati eza nango pepele, tomoni eza très kitoko. Alors eza nango car moko très simple, mais nasepelaki nango mingi mpena. Bana mpe basepelaki nango makasi, bapesa yango mpe kutu kombo. Eza basystème moko vraiment kitoko, basystème moko simple, très simple. So mpona kokumba eza nango mpasi te. Mais oyo eza automatique, ngai nalingaka car automatique te, namona yango neti ya basi. So mais eza très kitoko na kati. Oye yango oyo nasi nateka yango kala. Alors tokóma na modèle mosusu. Oui, brand new car, new car. Yeah, oh yes. Yeah. This is a brand new car.